Ntango bino bokolinga botya Marc House na limite, ngai mpe nazo kosadresse na bagaulois na bagauloise. Botika Marc House aza à l'aise, asala mosala makasi mpo na Ferre. Botika, aza DR orchestre, oui, mais soki moto adekone mpo na Ferre, akoya kodekonele ye mpo avivaka na nkombo ya Ferre, asalaka na compagnie wana. Moto asalaka na Onatra akoyaka kodefendre Onatra, vrai ou faux? Moto asalaka na Orgaman akoyaka kodefendre Orgaman mpo azwaka mbongo ya kotangisa bana ye na kompani wana Orgaman. Donc Marc House asalaka mabe te. Bapropos teni ya Marc House to basortie médiatique na ye, so bino omoni yango mabe te, mpo ani biso bagaulois tomona yango mabe te. Ka bato so otali bacommentaire ya émission ya Marc House, omona kaka critique elekaka trop na bacommentaire wana. To elekaka bato bato oyo balingaka Ferre te, mpo Marc House alobelaka Ferre. Vrai faux? Tosola bien, ndeko na ngai, tokosa mokili te. Marc House akritikaka mutu te, afingaka mutu te. Bongo ntango otala ekiri ya bato mosusu bafanda mpena ke banda osala analyse ke Ferre ayembi français mabe, Ferre boye, fale ayembaka na lingala, akeba français, bobosani ke Mais frère Beloko moko, attends. On lui reproche par rapport à fonction aza assumer na Jet Set en tant que directeur artistique. Je sais pas, hormis directeur artistique, azalaka pe sous porte-parole ou comment? Non, wana bakosi. Azaka directeur artistique ya Ferre Gola. Ezaka nini? Marc House te abima na TV mpona défendre Ferre Gola. Mais po aza Gaulois, po aza mwana mosala Ferre. Marc House mwana mosala Ferre, faut a défendre place oyo moto adefendaka place oyo aozwila 10 francs. Baloba na monoko ya mboka na biso, kuba sadilanga kuba dilanga. Ye aza kaka likolo po faire 4 ans, 5 ans sans album, abetaka bandula ba 50 $, ba 100 $. Bato mosusu kutu balobaloba lelo babeta baconcert ba 5000 na Fikine. C'est déjà, c'est deux choses différentes. Donc faire atikala incontestable ya musique ya Congo. Sana na mélodie na timbre wana. Donc musique eza pasi lelo, bato ebele baosila, Ferre atikala. Bacombattre Ferre po Ferre aza déjà grand depuis kala. Bino bokomi grand lelo mpo olanda RKeli. Akomi grand lelo, donc tu reconnais quand même grandeur na bango actuellement? Te, grandeur na bango lelo te, po baye mpe kaka na ki grand ya mabe ya kodétruire musique ya Congo. Bakolinga te Innocent yokana, bakolinga te Selo ya loba, bakolinga te Papi Kakola tya nzembo na Dynastie, bakolinga te Selo afanda na bato. Oza grand te. Bango bayelaka mpe Ferre ntango bango balobake nzembo ya Ferre eza ya kopola, mais tomona bagrand homme du monde baosala bavideo mpo na nzembo ya Ferre. Bango wana banani? Kasi baadversaire ya Ferre, bato bakolinga te Ferre azala kimia, bato balinga te clan Wenge tozala toala kimia, mpo tomoni lelo esangisi mambo ebele ya mabe. En tout cas mpena na osenga na régie babakisa biso miniti mpo tosola mambo ebele eza koloba. Siko namoni siko kanda, siko eye, fo tosola. Salut fidèles internautes et chers abonnés de Emergence Sound Télévision. Donc le plaisir est toujours pour moi, Monsieur Sapis Arnold Mido, de savoir que vous êtes nombreux devant tous les moyens qui vous permettent de nous suivre en ce net moment. Donc nous sommes à Kinshasa, précisément en République démocratique du Congo. Donc Kinshasa mboka ya makambo ebele, Kinshasa ville d'ambiance, Kinshasa mboka ya musique, Kinshasa mboka ya culture. Donc merci, merci vraiment na bino. Et là je vois bandeko nyonso surtout balandaka biso, et derrière la caméra je vois Ephraim Kayembe, et surtout au niveau assistance je vois Tariq Ngango, et puis namoni Kapaya Junior, papa na Gigi. Merci vraiment na mosala kitoko bozo sala pour Émergence en télévision, et sans oublier Bola Nzambe, grâce sur grâce. Ce qui toza boye ezali grâce ya Nzambe. Il a permis à ce que vous et moi tous vraiment en bonne santé pour que makambo tout etambolaka toujours malamu. Et j'irai trop vite vraiment pour nous remercier bah, tout tout soutenir biso de près tout comme de loin. Là je vois directement mon vieux Jacques Maïto, Jacques Maïto, ferme de la peine à niveau ya Kasangulu. Hormis cela, vieux vraiment apesa bandeko bakongolais misala et vieux atonga partout na République démocratique du Congo. Vieux aza na ba entreprise oyo lelo jeune congolais azwaka ata ne fût-ce que 200 $, 300 $, même 100 $. Donc ce sont de telles initiatives oyo tozolinga mpe toencourageaka mpe tocontinue toujours koencourager. Force à toi, mon vieux Jacques Maïto. Akenda kenda, azonga zonga, atonga tonga trop des résidences et trop de villas dans la République démocratique du Congo. Et je vois encore Sandra Mbabou et Carlos et José, ba parents ya Kerim na Joyce. Merci na bino vraiment pour notre soutien, et sans oublier bébé nanga lingaka mingi divine. Donc restez toujours branchés. Maître Fabrice Loboko toujours azara toujours branché. Donc sur ce plateau, je reçois pour vous Liverpool. Pourquoi Liverpool? Liverpool, c'est un habitué déjà, il y a Émergence sur la télévision. Donc, c'est avec lui que cet après-midi, un peu brosser bah, actualité où ils ont vraiment en cours. Donc, Pyromane, parce qu'il y a Azali Gaulois, donc nous allons parler des pyromanes. Nous allons aussi parler de Koffi Olomide, Ouassala qui est sorti médiatique kaka récemment awa oyo lelo e déclenché makambo ebele et clan Wenge mobimba lelo esiliki mpe batelemi. C'est avec Liverpool que nous allons faire juste une petite analyse mpona komeka mpe kotalisa bino comment est-ce que makambo ezoleka awa na Kinshasa. Et si mon caméraman vraiment kozala vraiment na même compréhension et même vision que moi, akofungola ngai pour que tosolola na Liverpool Djenga Gaulois. Liverpool. Ouais, bonjour. Bonjour Mido. Bonne semaine aussi. Hein? Bonjour, ouais, bonjour Mido. Merci na yo pe ndenge okotela nga na tout le temps. Ba bonne semaine pe na yo. Donc on est ensemble, toza pona Papa Hervé nga alobaka ngo. Sans les padres, tout le monde a peine bino te, tout le monde a peine bato ebele te. Papa Hervé moto asangisa famille to ba Gaulois na ba Gauloise tout. Bonjour na bato tout balinga Ferre Gola, les padres Nika Boronina, Jésus de Niance, Parzuri ya moto Yambo, Papa Pyromane, Papa Dynastie, Papa Harmonie, Papa Batalian, Papa Mathias, Papa Baosé, Papa ba Melina, Papa ba Colline. Donc ba bon séjour na Kinshasa, aza pona biso. Aza pona ba Congolais tout, yango apesi biso Pyromane. Tobandaka bongo te, tobandaka mpe su na bureau na biso DG Blaise Polo, mosala kitoko, mayele ebele. Napesi mbote na nga na ya Pichu Botoko, ya Guilem Avakala, maître Jibilanga Makofi, ya Papi Mbala, maître Junior Munda États-Unis. Côté poto namona Bergade Prince des Amunda, mama Dorothée Ferre na Suisse, ya Sami Pedro na Suisse, papa Sule Bwangala na Suisse. Namoni so toyei sikoyo na Paris, namonaka ve na biso Jacques Maito, ve na biso Jacques Maito atonga tonga. Namoni ve na biso président d'homme na Lille, président d'homme na Lille kaka o moko tozalaka na ye, ya Roger le combattant, le sniper international de Papa Chéri et de tous les clans Wenge, ya Roger le combattant. So nabwaki misu boye, toforce te, tomona mbala moko ve na biso Blaise Maolo, ya Blanche Kabedi, maître Waza le suprême, Natacha Gola London City, Patricia Baramoto, Natacha Baramoto, baniese ya Roger le combattant, bato baosunga nga mpona Paper V. Donc toza toujours en forme na bagaulois na bagauloise tout. Tozolobela kaka Pyromane mpo Pyromane yango moto eza na temps. Bato tu bolinga Ferre Gola, tosombaka Pyromane na Utras mpo olakisa capacité ke bolinga Ferre, mpo Ferre abeta ne misiki te ke o mido ya bavie o ya ba ya bana mike mpona kata na mokuse misiki ya bavie na ya bana mike. Mais c'est très important actuellement parce que soki bavie eza likolo, donc ça sous-entend ke ozotalama mpe ozoyokama. Toboyi na biso te, so bavie eza likolo, otalama, oyokama, mais bavie yango elakisaka te ke misa aza mpena puissant. Pourtant papa tant tant papa Tabu Ley abeta 14 fois ya Olympia de Paris, bavie ezalaka te. Mais c'est pas la même époque. Kasi yango toyebi ti, mais eza kaka baza kaka bamusicien. So otali bato babeta misiki ya bavie lelo, no babeta misiki ya bavie te. Bana baza na bandako ya bien, bana batika bandako ya bien, bana batika bana na bango bien. Eza bato babeta misiki ya bavie te kala. So otali ve na biso Redi ya Miss, abeta misiki ya bavie te, mais ana mama na palin na kwaka binda mushi. So otali kame Tolambo Makiadi, abeta misiki ya bavie te, mais ana mama na palin inde 3. So otali papa Tabu Ley, abeta misiki ya bavie te, mais ana bandako na bagombe na balimete, atika bana na ye riche mpo na misiki ya bavie te. Lelo bavie eye kobebisa misiki ya Congo. Tofanda wana te, bato boloba Pyromane 1 million de vie na pasi, misiki esimbi te. Ferre aza na posa te bino boloba misiki ne esimbi te. Misiki ya Ferre to bino boloba yango esimbi te, so efanda po edemo etikala œuvre eza différent na babimisa banzembo na bango. Lalisanga na mbeto, olinganga bebe, elekaka inaperçu. Mais Ferre lelo, soki docteur Njadi Leteta lelo, bato tu bayemba Njadi Leteta, moto ayemba Njadi Leteta lokola Ferre aza te. Koyoka mélodie, kotala clip, koyoka na message apesa docteur Njadi Leteta. Sikoyo yango tolobaka à quoi sert ya koloba ke bavie, po okobeta misika bavie? Totali bavie lelo esili nango. Donc bavie wana otalaki 1 million de vie wana ndenge esili bongo, donc nzembo no mpe esili, mpo nzembo fo ebima, bato bakoma kotala yango malembe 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 ti ekokisa ba 10 millions de vie. Kaka lelo, lelo kaka 10 millions de vie, donc nzembo no mpe nzembo no kaka 10 millions de vie wana esili nango. Oui, c'est avec le temps que bazo consommer produit, bazo consommer son ayo, peut-être hein, du jour au lendemain, bah, vu peso matin. Mais laissez-moi vous dire que je ne peux pas continuer cette émission sans pour autant parler de Abou Poupée Débaillé, donc chef. Faut chef Abou Poupée Débaillé. Donc chef na biso, chef nanga. Ye azali mwana ya mama ni, donc honorable mama ni mokolo espace o elle et moi, donc chef na biso tuko chef ya bupu mpe pouvoir. Donc nga aza moto ya pouvoir, nga mo mpe na coutumier. Maintenant na bachef oyo baya likolo na nga lokola chef ya bupu mpe debaye, donc moto amatisa nga avion kala te, abetisa nga tour ya République démocratique du Congo. Moni oke mpena Butembo, Ituri, okoyi Kisangani, okoti ti kota baboa kuna mpo bango baa baboa. Donc mikolo na pouvoir ya baboa, Faci Beton kaka, Faci be Beton. Shadrack Mukendi assistance, Shadrack Mukendi mwana mama tete na aéroport ya Njil. Donc ye aloba Liverpool so olingo voyage, go pass na yo na maboko na nga nde mo mpe yo fo tya ye mbala moko azalaka oza moto. Sûrement, sûrement, faut bakota bango, surtout bazala. Jeune mo simple kaka lokola biso toza, mais azwa chance asala na immigration na aéroport. Bato na biso moi yango na biso bato, ngai aza na entourage ya bien. Lelo naosala mosala, naza l'aise, namitungisamaka te. Nayebi ke Nzambe azooriente biso petit à petit. Lobi tokokóma bato, mpona tokomi bato te. So bokomi moto Boso oza meme. Te, tant to bato okóma bato, cela veut dire ke ozwi baengagement na yo ame, oza marié. Tant bato bakompana kokóma motu te, obali, oza na mwasi na ndako na premièrement na bana na yo, bana no baotanga kitoko. Tu parles de responsabilité, c'est ça? Oui, kasi yango tolobaki okomi mutu, mpo bato lo bakompana kokóma mutu te. Kokóma mutu eza penaki okóma ozwa baresponsabilité yango to te. To biso biso mpe loka to bapandisa yango, faut to faire comprendre bango. Kokóma mutu, faut ozala mpena na engagement moko complet ya yo. Oza na engagement ya mwasi na oyo obali na famille na ye, oza na engagement ya yo moko na famille na yo na baentourage no. Donc déjà biso ça va, Nzambe apambola biso mpo nga daya na entourage ya bien oyo nayebi ke lobi entourage na nga esalaki na évolue kitoko. Ça va, ça va. Mpo na Ferre, bachef ya bubu mpe baokota, bamama ni baokota, yo moko mido okota makasi mpo tolobelaka Ferre palin. Donc tosola bien, tozala clair. Ndeko na nga Rise Makengo, ye mpasa na milieu na biso bagolo, aza journaliste, asala mosala na ye, mais alingaka Ferre, mais atournaka mpe na bato tout. Donc nde mona yo tozala na mpona Ferre, mpona la bonne musique. Tolobela la bonne musique ya Congo, tolobela Grand Calais, tolobela Papa Wendo Kolosol, tolobela Papa Tabuley, tolobela Papa Pepe Kale, tolobela Innocent na Bebe Chanda mpe abetaka Stade de Martyr, série Papa Wemba na Papa Tabuley baza en vie. Donc nyonso wana tobosana, tokenda kaka o oh, ayembaki na Erkeli oh, Ferre abeti misiki ya Malembe, Liverpool, tokokoma. Moi clair, nalinga koloba clair mpo bato bacomprendre message na ngai, ezala capté. Oui, nayebi yo ozalaka papa veri veri. Papa veri veri. Bato oyo bokofinga biso, bokoignore biso, biso toza basankara de kuta te. Nakoti na nga bakomba bato te, toza baken piana te. Baignorant lobi bakozala te na makambo oyo, baza mpe mayele te. Mpo lelo ntango toboya Wera na JB, oke mpo tosali video na yo na Paris, obosani ke ti okende ya Paris eza clan Wenge. Tolobela clan Wenge. Lelo clan Wenge ekomi neti sujet matongi na bango. Tofashaka mabe na clan Wenge. So botouche clan Wenge, totouche bapo na bino likolo mpe kokwea te, mpo JB na Wera baza en vie. Oui, calme-toi, tout na vif ya sujet na biso ya lelo, parce que l'actualité, c'est Pyromane. Et tokomi na niveau nini? Pyromane ezo évoluer comment? Pyromane déjà ça va, ndeko na ngai. Du côté Pyromane mpena sikoyo naoza à l'aise. Pyromane ça va déjà. Pyromane, tomoni bato ya minene ebele na mokili bayembi mpe bandimi. Kutu ya Roger le Combattant yebisa Liverpool natie nzembo oyo na mosala na biso. En tout cas mindele bayemba ngo ya taka ya Roger abisi ngai Liverpool, mindele bayembi Pyromane. En tout cas Ferre Gola, félicitation, félicitation na ye, aza kaka likolo. Pour faire 4 ans, 5 ans sans album, abetaka bandula ba 50 $, ba 100 $. Bato mosusu kutu balobaloba, lelo abeta baconcert ba 5000 na Fikine. C'est déjà, c'est deux choses différentes. Donc Ferre atikala incontestable la musique ya Congo, incontestable. Taka yembaka na franc congolais, taka yemba kaka na bagrango la musique ya Congo, take aza na droit akointerpréter nzembo oyo Carlito ayemba, oyo papa na biso Lutumba. Comment azalaka puissant? Bino sikoyo bato bolobaka ngai naza likolo, batikelo nzembo ya ve na biso Madilu ayembela ve na biso, ayembela mwasi na ye, sere na biso, mare na biso Biya. Okoyemba yango te, okóma na baaccent wana, obimisa na mélodie na timbre wana. Donc musique eza pasi lelo, bato ebele baosila, Ferre otikala. Bakombattre Ferre mpo Ferre aza déjà grand depuis kala. Bino bokomi grand lelo mpo olanda Rkeli, mpo olanda babu. Bakomi grand lelo, donc tu reconnais quand même grandeur na bango actuellement? Te, grandeur na bango lelo te, mpo baye mpe kaka na ki grand ya mabe. Ya kodétruire musique ya Congo. Bakolinga te Innocent yokana, bakolinga te Selo aloba, bakolinga te Papi Kakola tya nzembo na dynastie, bakolinga te Selo afanda na bato. Oza grand te, oza grand te. So soki ozo reconnaître ke oza grand, mpo ani olingaka soki Selo oyo afandi, otinda bato bakende pyromane ndenge eza na terrain? Ndeko na nga, ecréer baproblème ebele, cousin. Lelo pyromane ekomi Ferre ayembi bafrançais mabe. O Ferre fala yembaka na lingala, ake na bafrançais. Mais non, nani yango akutaka abotama babandi koloba mamo français? Biso oza pays moko toloba lingala d'abord, po tomona ata Indien ya aolinga aloba na lingala ke na français. Mido nakosi te, bato baotala nga. Ata Chinois ye alinga aloba na lingala ke na français. Donc pyromane esimbi, Mido. Bakita bamata, pyromane esimbi. Nzembo ezobeta, baanelka basali bavideo mpo na pyromane, baEmmanuel Adebayor basali bavideo mpo na pyromane. Donc pyromane esimbi. Zela nono. Apparemment, c'est comme si moi, ba challenge oyo tomoni Anel kasali, oyo tomoni pe Adebayo asali, donc c'est comme si matisi so bino confiance makasi, hein? Mais kasi nzembo soki ebimi, yo nzembo no eza danger. Yo moto oyembaki un coup, un coup na yango asala yango video. Liverpool lingi polémique trop, pourquoi? Bango bayelaka mpe Ferre ntango bango balobaki nzembo ya Ferre eza ya kopola, mais tomona bagrand homme du monde baosala bavideo mpo na nzembo ya Ferre. Bango wana banani? Kasi baadversaire ya Ferre, bato bakolinga te Ferre azala kimia, bato balinga te clan Wenge tozala toala kimia, mpo tomoni lelo esangisi mambo ebele ya mabe. En tout cas, bena na osenga na régie babakisa biso miniti mpo tosola mambo ebele eza koloba. Sikoyo namoni siko kanda, sikoyo eye, fo tosola sikoyo. Kozala kanda te, tosola, tosola comme intellectuel. Ndeko na nga, kanda eza makasi mpo bato ba bato basangani mpo badétruire musique ya Congo. Baebele, donc balingi clan Wenge te, balingi Ferre te. Donc botikala bino mo bokogérer mpena musique ya Congo. Mais la musique est simple et puis la musique est facile. Soki omoni bato balingi bino te, est ce que bato tu bazaka obligé balingaka Ferre Gola, to bato tu baza obligé bandimaka Ferre Gola vraiment? Te, biso so na biso yali bandima Ferre, bandima ye te, mais batika mpe kombrie Wera na JB. Bondima na bino Ferre, bondima Ferre te, biso etali biso te. Ferre azalaka wana, asalaka baœuvre, banzembo nde ezalaka danger. So so moto ayoki atouche joueur, osepela. So moto ayoki vinaigre, osepela. So moto ayoki vita imana, osepela. So moto ayoki réalité, osepela. Donc Ferre aza wana incontestable ya musique ya Congo, aza wana. Ah, tika. Donc si je comprends bien, purement évolution eza malamu. Mais maintenant, naza na question moko mpona koposer, parce que ces derniers temps, Mark House, Mark House azali DA ya Jet Set, aza reproché vraiment suite ya basortie médiatique na ye. Yo oza amoureux ya bonne musique, oza mpe moko ya bagaulois, pensez-vous que ne Mark House alikaka na batv kocritiquer, koloba, kozala à la défensif, ndenge alobaka keno te aodéfendre les padres, est ce que vraiment ezalaka important asala rôle wana, to ezalaka vraiment mosala oyo ye ayela na Jet Set? Bon, eza d'abord un, premièrement, bato baotala biso bacomprendre nini tokosala lelo. Ferre aza papa moko boye. Lelo akoma, donc mutu akosakana na ye kaka pamba bongo na mutu aza na ye zoba, na oyo aza kizengi, na oyo aza ne vraiment eloko te, akosakana. Mais eloko moko tokoloba ya bien eza kaka nini? Mark Auzi te abimaka na TV mpona adéfendre Ferre Gola, mais mpo aza Gaulois, mpo aza mwana mosala Ferre. Mark Auzi mwana mosala Ferre, faut adéfendre place oyo moto adéfendaka, place oyo aozwila 10 francs. Baloba na monoko ya mboka na biso, kuba sadilanga, kuba dilanga. Donc place ozosala, place okolela. Donc mpo na nga, Mark Auzi asala mosala ne kitoko. Mais pour certains, exagéraka, parce que bapropos mosusu atenaka na batv, bon, esepelisaka bato te, vu que na TV ezalaka mikolo te, batalaka na bana mike mpe batalaka, baresponsable mpe batalaka. Mais je sais pas, yo en tant que adulte et en tant que Gaulois, okoloba nini et puis reproche nini okosala na ye? Parce que là, je vois ozokeka na direction ya koencourager. Te, ngai na koencourage Mark House te. Bato bazala contre Mark House ezalaka baadversaire ya Ferre na Mark House. Tosola bien, tosola bien, cousin. Ngai na ngai nakoki koencourage Mark House te. Mark House aza mokolo ya responsable, aa na bana bakoli, abokolaka famille na ye, alelaka wana. Ntango bino bokolinga botya Mark House na limite, ngai mpe nazo kosadresse na bagaulois na bagauloise: botika Mark House aza à l'aise, asala mosala makasi mpo na Ferre. Botika, aza dr orchestre, oui, mais soki moto adekone mpo na Ferre, akoya kodekonele ye mpo avivaka na nkombo ya Ferre, asalaka na compagnie wana. Donc moto asalaka na Onatra akoyaka kodéfendre Onatra, vrai ou faux? Moto asalaka na Orgaman akoyaka kodefendre Orgaman mpo azwaka mbongo ya kotangisa bana ye na kompani wana Orgaman. Donc Mark House asalaka mabe te. Bapropos teni ya Mark House to basortie médiatique na ye, so bino omoni yango mabe te, mpo ani biso bagolois tomona yango mabe te. Ka bato so otali bacommentaire ya émission ya Mark House, omona kaka critique elekaka trop na bacommentaire wana. To elekaka bato oyo bato oyo balingaka Ferre te, mpo Mark House alobela Ferre vofo. Tosola bien, ndeko na ngai, ndeko na ngai Mido. Lelo tosala mosala Ferre, lelo bafinga na mama na ye na bana na ye. Batako Ferre lelo abimisi pyromane na pamba, bato baolinga yango te. Donc bato balingaka te Ferre, me bana ne batanga bien. To Ferre so alatika elamba bien, critique. Ferre asala, asala nzembo ne, critique. Sikoyo juste Mark House aloba te, biso toloba te. Non, bainterdire ye aloba te. Akoki koloba na ye s'il faut parler concernant baprogramme ya orchestre wana, bainterdire ye te. Mais koleka kocritiquer, kofinga, babiloko wana nyonso tout, nayebi te soki bino botufa na bino yango normal ti lelo, parce que bato oyo baza kodéplorer yango eza bato oyo nde batalaka ye ntango alekaka na batv. Tokosa mokili te. Mark House akritikaka mutu te, afingaka mutu te. Bongo ntango otalaka ekiri ya bato mosusu bafanda mpena ke bana osala analyse ke Ferre ayembi français mabe, Ferre boye, fale ayembaka na lingala, akeba français, bobosani ke Mais frère Beloko moko, attends. On lui reproche par rapport à fonction aza ko assumer na Jet Set en tant que directeur artistique. Je sais pas, hormis directeur artistique, azala rappelé sous porte-parole ou comment? Non, wana bakosi. Azaka directeur artistique ya Ferre Gola, mais aza na droit ya koya kodéfendre Ferre Gola. Ozo comprendre te? Eza neti moto moto osala gouvernement ya Fatshi Béton, aza na droit. Un ministre total na bosolo na politique, un ministre ya finance aleki adéfendre gouvernement oyo ye aza actuellement, eza mabe te, ndeko na nga. Un ministre ya finance ve grand frère na biso, papa na biso Nicolas Kazadi actuellement alekaka mpe atali ke oh, fo nalobela makambo ya finance. Est ce que akomi porte parole ya gouvernement? Non, akomi ministre information te, mais aye kaka koassumer rôle ke un ministre ya finance aye mpe koéclaircir opinion na makambo ya finance oyo ayebi. Eza vrai ke Mark House aza DA ya orchestre. Par rapport à bapropos teni oyo, so moto mosusu aleki na TV ke aza contre Ferre, atali ke non, ngai na DA, atali ke bafandi dédiscipliné, aza nani, aza chef d'orchestre, aza mais chef ya répétition. Ali batali ke ah, na minute oyo nani akoki défendre Ferre kitoko? Eza Mark House. Vas-y, va faire. Merci. Merci Liverpool. Marc House, fais ce que tu fais là. Oyo yebi yango wana, sala yango. Biso bagolois toza contre yo te, toza mpe pour yo te, mais osala mosala no kitoko. Oyo mpe bofinga Mark House, boyebake Mark House place asalaka, place alelaka boucle. Nga asuki wana na mama Mark House. Mark House, asala mosala no kitoko, félicitation, koba bongo mpo osalaka na Jet Set, faut défendre kaka Jet Set, un point. Merci Liverpool. Wana Liverpool a encouragé na ye Mark House. Non, encouragé asala mosala na ye bien, c'est ça, ouais. Ndenge aza DA na Jet Set, aza obligé ya défendre Ferre Gola. Nga na oloba bongo. Nga alobi ke nga bike yo encouragé yo, bangi po ani. Mpo asala mosala ne kitoko. Un, nabangi te, na encouragé mpo abetaka guitare kitoko. Oyo sutuki mpo na bike yo encouragé. Nasutuki te, Mido. Asala mosala ne kitoko, abetaka guitare kitoko, adefenda Ferre Gola kitoko. Félicitations Mark House. Oui, merci Liverpool. Tout comme na biso na suka ya poko ya lelo. Et juste un programme na bagolo to bazotala yo. Eza ndenge nini programme ya Jet Set et Ferre Gola, ba programme eza ndenge nini na mois d'octobre oyo? Si un programme olekisi et puis ba dédicace na yo pour que to clôturer émission. Mois d'octobre oyo, Ferre abimisi Pyromane, batutu ndenge tozelaka ba programme. Ba programme eza kaka Casino Royal de Paris le 7 novembre oyo tokokota oka na début ya novembre. Orchestre eza na Paris et grand complet le 7 novembre toza na Paris. À part wana, Ferre Gola apréparé harmonie, kala mingi te tozela harmonie. À part wana, Ferre Gola arépétaka na Inde toi chaque mardi et jeudi. À part wana, Ferre Gola azo préparé dynastie oyo basangani na badoyen Limbonda, déjà baza na studio na Ndiaye mpona suite ya bagénérique na banzembo misusu. Baprogramme etikali, badétail bokozwa na Émergence One Télévision, l'émission koya prochainement. Oui, merci. Ba dédicace na bato bazotala biso en CNS. Badédicace na ngai, napesi mbote na ngai na Shadrack Mokendi, mwana mama Tete, aéroport de Njil. Napesi mbote na ngai na chef Abu, un chef Abu Poupe. Debaye, Debaye, donc chef Abou Poupé Debaye, ya biso na peso bambote ebele, napesi bambote na honorable mama ni, honorable provincial mama ni, espace na ye elle et moi, toi na croisement Mushi au Kitundu numéro 14, bato tu bana posa baya publicité, fête, makambo tout oza wana, napesi mbote na nga na Rise Makengo, napesi mbote na nga na masa na nga Eric, Eric Bolakofo, papa na Enzo Bolakofo, le patron de Cava Vino, napesi mbote na nga na poto na Rabi Lukusa, Loïc Lukusa, Serge Landou na Paris, masa na nga Gino Landou na Paris, napesi wa mbote ebele, ya Clairbeau Boula le plus beau de Paris, ya Mado Boula na Paris, Smith Faustino na Paris, Blachard Mabanza na Paris, so na ke Belgique, Maître Waza le suprême asala ambassade ya Congo na Bruxelles. So na ke États-Unis namonaka Redi Panzu, na Brésil namonaka masa na nga Junior Kama de Brésil. So na esko Grèce, Francis Kibelo, passeport rouge. Hein? Ok, Singapour, pamba. Francis Gibelo, passeport rouge international, charge à Schengen. Papa na Francina Gibelo, na Emma Gibelo, na Toto Wata Mobutu na Grèce. Singapour, Tokoyaka, pour na Ferre Gola, bato Singapour ba okota. Pour na kosukisa, na Kisasa, Cédric Ngasaki Lisungi, Masa na ngai, Derrick Bamwangai, moninga ya Chiba Berry, na Afrique du Sud, 1m80, Dev Kalonji, Lucas Kalonji, baza ya biso. Wa bena baza. Eh! Liverpool na Paris foot beti longue liste to ndeni. Ezesilaka te. Bien Mwalim Ndombe, papa na Miller Luntele. Na bosani te déjà Titi d'Enigma. Na bosani te. Merci Liverpool. Bato tout bolinga affaire pyromane eza wana déjà en place. Okay, merci, comprenez vraiment tout ça dans cadre moko ya kitoko elle et moi et ça dans avenue Mananga numéro 14 donc chez l'honorable Mama Annie, députée provinciale. Donc venez, venez, venez nombreux. Donc le cadre est tellement, tellement bien et ce que vous vendez vous allez vraiment à l'aise. Et Naruko Kobo Sanate Abou Poupe, Abou Poupé Debaye. Donc merci vraiment pour ton soutien, merci vraiment na nyoso salaka pona ba chroniqueur et puis na ba chroniqueuse. Merci vraiment na musala malamu ozosala et na pesi encore mbote mingi na couple béni Clarisse Sibou et Mertens Sibou en direct à France et sans et Candy Chama donc moi na bango donc Claudici Ndombe donc merci et surtout merci na ba soutien na bino et na pesi encore mbote lisusu na maître Fabrice Loboko ceinture noire officiellement reconnu par la Fédération internationale de judo. Donc sans oublier encore Sandra Ntumba et surtout Mami Dika, la maman na Owen. Et na pesi encore mbote na mon vieux Jacques Maïtou. Ah, na mona batou, mais Jacques Maïtou, ferme de la paix, merci na soutien na yo. Merci parce que aux autres ça toujours ba jeune. Chance pe vous allez toujours ko soutenir ba jeune. Na distance oza na ngwana, mais toujours no kaka pembeni penda. Merci encore à mon vieux Mopache Kemba na niveau ya France donc merci na yo et puis ba massa pe ba collègue nyo surtout auto ça na bon musala moko merci vraiment on se retrouve très prochainement je vous aime bien.